Eza na vitesse moko te, eya nango eloko te. Nga mpe nasala yango, omopana nga mpe nakozwa pub na nga na booster, na booster na ngai YouTube esaleli nga. Fally mpo babooster na ye na fabriquer babooster. Musique ya vie te, musique ya vie te. Bavie mpe basomba yango, botie ba iPad ebele, mambo ebele, botrike kaka ndenge osomba vie. Babi omenda la vie, linga okokosa no mokili, mais conscience bakosa yango te. Lelo so obi oFally azala bafanatike, aa na fanatike moko te, mpo so tobi conscience na ye mo Fally, soit anda kolinga Wera, soit anda kolinga JB. Musique ya nde kaka ye faut œuvre mingimingi, kobeta usage unique te, mpo baartiste ebele bango mobeta usage unique, bamusicien ebele bango mobeta usage unique. Lelo bayoka yango non, ancien succès na vie na musique eyaka te. Lelo Rochero bayokaka ye lelo indépendant wana, nga nona tobotami te. Oyo ya grave ezoya omwa, tomoni mpe frère na biso Brigade, mpo monake musique echange. Brigade mpe naza asollicité. Nazar naki kosenga ye featuring, mais c'est grave. Yango wana elakisaka grandeur ya musique congolais. De très grand brigade. Nazabenganga na chombo e disapele manke, nazabenginga na chombo mame ye. Disapele manke. Abosani biso mibali tosilaka somo te. Ebemba nyoka. Ça arrive méchant. Il a bouclé l'album, je raconte même pas, frère. Mais différence nini retrouver entre générique ya Fally na générique ya Fabregas? Bimi oyo papa chéri abimisaka album te abi, mais lelo Bye Bye Julie, okompare na nzembo nini? Ba 48 heures, ba Germando, omomona. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo Température, Dorcas Bolokoko, bonjour et bonsoir na abonné tout ya Congo Température. Baye balingara Dorcas Bolokoko, baye balandara biso, baye oyo basabona na chaîne ya biso Congo Température, vraiment mbote na bino nyonso. Kaka nde tokobanda, nde tomesana kobanda. Nzambe alola apambolelanga bato tout oyo baza branché na minute oyo, baoyo baza na baproblème bazwa basolution, baoyo baza malade bazwa guérison, oyo mpe abotaka te, abalaka te, nyonso wana bazwa yango vraiment na nkombo ya Nzambe. Kaka nde tolobaka, tout est possible na moto aza kondima, moto alingi makambo esalamela ye ya malamu. Merci beaucoup à Champion Wadol depuis La Rochelle et pourquoi pas à Wallace Makengele depuis Paris, à Assoumani Moussi Moukoulou de Lille, depuis Lille, donc Yayo Yango, et pourquoi pas à mon président, le président d'homme dans Lille, balobi aïe baboya basambwa. Président d'homme na Lille, Yayo Yango. Un grand merci aussi à Champion Moulum et pourquoi pas à Papa Bovik Massoua. Merci aussi à Maman Rosette la Fleur d'Ambour et pourquoi pas aussi à mon frère que j'aime bien, Richie Kapinda. Merci beaucoup à vous. Bon, continue toujours ko s'abonner, babonner tout ya Congo Température. Botala biso ebele ebele koleka babonner, babonner tozala na bango. Bon, continue toujours kotala biso et kosala biso tellement bien. Et puis voilà, mokolo ya lelo naza bongo na Patrick Adego. Oyo eza deuxième fois tozwa ye na plateau na biso ya Congo Température. Bozwa ye na mokolo ya lelo Patrick Adogo. Qui est Patrick Adogo? Bokodécouvrir Patrick Adogo. Patrick Adogo aza moto ya papa chéri, azalaka porte parole te, mais toyebaka te soki azalaka mwana petit frère ya papa chéri, azalaka nani pa papa chéri, asalaka na bureau papa chéri to ndenge nini. Patrick Adogo. Ouais. Bonjour. Ouais, bonjour Dorcas. Ça Boni. va? Ça va, papa Nangola Nzambe, boni santé? Ouais, santé bien, par la grâce de Dieu, ndeka yo lope. On a biso bientôt vivre malgré toi confinement. Toi kaka. Boni boni papa chéri, po ye komona eza komoni da papa chéri. Non, papa chéri, on est bien. Ah bien, à se confiner kaka toujours, à respecter ba nini, barrière ya pandémie, c'est ça. À l'aise. Mais voilà, papa chez Patrick Adogo, tomoni message moko circulé na baréseaux sociaux, batie photo ya papa chéri na kati ya hôpital, asali crise. Crise yango toyebi te eza cause ya nini. Est ce que c'est vrai que papa chéri mpe aza na hôpital, asali crise? Wana babengaka belobi, bato ya belobi, donc c'est normal quoi. Talaka niveau ya papa chéri. Donc faut motu to aluka sa comex na nsima na ye. Faut ba et au moins te na Congo omaki faut batala il faut otia mwa eloko mwa papa chéri. Donc c'est ça quoi. Voilà, merci beaucoup aussi, merci à Roger le combattant, balobi, à Roger depuis Paris, Le Roger le combattant. combattant, ah oui, eh. Ouais, balobi le wana sniper. soldat makasa papa chéri, na ndenge osakana te, Le sniper. depuis à Paris kuna Patrick Adogo yoyo, Patrick Adogo boni boni masolo ya BCBG. Non, BCBG nango calme, baza na confinement, mode studio je crois. Donc bana bango bien donc normal. Patrick Adogo lelo ndenge ota musique na biso ndenge eza kokende lelo ba musicien na biso bakomi bobundela ba vie. Musique ya vie te. Musique ya vie te, ba vie mpe basomba yango. Botie ba iPad ebele, mambo ebele, botrike kaka ndenge osomba vie. Babi omenda la vie linga okokosa no mokili mais conscience bakosa yango te. Voilà. Comprendre? Musique ya vie te, musique omoi lelo toomona musique echange. Musique echange, musique ya obeti bien. Comprendre? Bato bayoki. Oh, ya nango ba vie te. Comprendre? Ya nango ba vie te. Mais kala toyebaka musique ba vie te, mais lelo comme ba musicien ya lelo Eya lokwa- tozwi eya ba te Ferre solo- Gola, eya- ba Fally Ipupa, ba S'il te Fabregas, plaît. tout bango Eya bakuta ba lokwa- vie. Eya lokola kolamba biloko ebele na nzungu eya nde koyeba kolamba te. Akolamba no tala quantité nzungu ya mafami ya pondo ele biso motu moko alambika mwa pondo ya moke mais eza gu koleka oyo ya ebele wana olambaki. Voilà. Donc c'est ça, eya lokola lelo musique ezochange. Lelo tokomona yango lelo makambo musique eya na pression moko ya makasi. Okomprendre, congolais asu te ke o omoi lelo kifanatisme esukaka ya Wera na JB. Lelo bato tout baolanda bamusike, eza baFally, baFerre, bato tout baza kaka ke base nango moko azalaki fanatique ya Wera, moko azalaka fanatique ya JB, nde bazo apprécier sikoyo musique ndenge ezotambola. Voilà. Lelo so obi oFally azalaka bafanatique, aa na fanatique moko te, mpo so tobi conscience na ye mo Fally soit anda kolinga Wera, soit anda kolinga JB. Ocomprendre? Cas. Toye na Ferre, chair de poule, soit anda kosepela na Wera, soit anda kosepela na JB. Ocomprendre? Na baartiste na biso, donc génération Wenge. Ocomprendre? À part wana musique ekóma nde beta nde bien, bato basepeli na yo. Ocomprendre? Beta nde bato basepeli na yo, mpo tomonaki à l'époque, tomonaki lelo so lelo toloba bavie mpona baspectacle, bato batondisa stade ya 120 000 personnes, badébordé ya Wera na JB. Ocomprendre? Oh non, bango basali te. Lelo omonaki koto Wera moto, koto kuna papa chéri bateau Titanic ebima yango ne esalami te. So tobi to wana tozonga na babiloko wana, donc tolobaka ke bato tuna bakomi te. Ocomprendre? Lelo musique eza beta nde yemba nde mélodie eza kitoko. Lelo tokomona Bercy libanga ye nzembo wana partout na Bravo, Bercy, mwana, bravo, vraiment, lelo félicitations. Tokomona ba Innoss'B lelo grand prêtre. Ocomprendre? Innoss'B ndenge aza wana akoti na histoire. Ocomprendre? Tokolobela yango, Patrick Adogo. C'est ça. Tokolobela yango vraiment, Innoss'B akoti na histoire. D'abord félicitations à notre frère artiste oyo monene atalaku animateur, ayembaka tellement bien, Bercy mwana, félicitations na nzembo ya libanga. Koyoka yango déjà, toyebi te soki eza Mais départ. sikoyo ya grave ezoya. Ah, oh. Omwa tomoni mpe frère na biso Brigade mpo monaki Ah. musique echange. Brigade mpe naza asollicité. Epeli koekamusanga nazar naki kosenga ye featuring, mais c'est grave. Yango wana elakisaka grandeur ya musique congolais, parce que biso moko tema motema mabe, toza kolinga koétouffe musique congolais. Ompa leader alingi aza na succès koleka musique, donc surtout génération eyo. Ah. Comprendre? Leader awelela mwasi na musicien, leader awelela nini boye na musicien, En tout leader cas. azowelela mutu na musicien, mais musicien akosan sortir ndenge nini? En tout cas. Génération, comprendre? Mawa to. Voilà, Patrick Adogo, par rapport à nomination, il y a plutôt il y a Innoss'B, au peut omoni Fally Ipupa alobeli yango, mais façon peut-être alobeli yango bato ebele basepeli na yango te. Bravo Innoss'B. Nyonso yaka force ya musique congolaise eyeke liboso. Tomona eke c'est la première fois les jeunes leaders ya mboka na biso aza nominé, abeti. Omoni soki Burn Boy Niger abeti ye lokola mwana moke. Tomoni ke badiamond basoutenir ba Innoss'B, batanzanie. Eza ku te ke na compte omona ke bazovote Innoss'B na banigérien ongo mpo tomoni badadju osanti ke musique na biso moso toke kaka na boyokani bongo, bolingo bongo, musique congolais eke liboso. Mais par rapport à Fally Ipupa, Fally alobi babimisaka na bango africain moko, mais plutôt bafranco, pays moko te ya francophone neti. Donc koyokaka Fally mpo elaki ndeka finisa obima te. Nga na okota na baprofondeur ya bapolémique wana te. Soki le mosusu na tour ya Fally babimisaki te, peut-être na tour oyo mpe bakobimisa mpe, ocomprendre? Babi chacun se tour chez les coiffeurs, ocomprendre? Eya lokwa makambo mosusu ya bavie oyo leo komowela na ntango bawenge, internet ezalaki te. Maison Mère, BCBG ezalaki beta nde yemba nde ezalaka système ya banderole, mais babeta monde entier, ocomprendre? Bepata omona mpe monde ekabwana, ocomprendre? Donc eloko toya na ntango nango, ocomprendre? Est ce que koréussir Innocent po Fally aza moto asala, azala déjà na nomination plus de trois fois, alobi oyo ya mona. Mais tomoni yango eleki andire na bainstagram, tomoni na bagene, tomoni makambo to nani abeti, abeti bango. So bango balingi batriquer makambo wana, bango bango tomoni yango bien, ocomprendre ke Innoss'B akomi na ba 30 quelque mille j'aime, oyo kuna aaneka so na ba 20 quelque, mais tomoni yango, ocomprendre? Donc rien à dire pour moi. Azwa te, elakisi force ya musique congolais, comprendre? Mpo na ngai eza yango wana, comprendre? Tobeteleka maboko na comprendre ke lelo moni musique congolais so toa na together, bomoko, musique eke liboso. C'est ça. Voilà, merci beaucoup à Champion Adol depuis La Rochelle et pourquoi pas à Chantal Elonga depuis Paris et à Richard Ilonga, à Jacques Enanga Balobi, Richard Ilonga, Jacques Enanga, Bami intime, hein, Jean-Jacques Enanga, donc depuis Paris, Yabino Yango, et beau comprendre, tout ça, bongo, Patrick Adogo, Patrick Adogo, tout ça, Kobaka, na yo, tout ce que mon Fally Ipupa qui générique. Oza moto ozalaka na bamusicien, oyebi mpenza musique yango ndenge etambolaka. Par rapport à bagénérique oyo Fally Ipupa abimisa na oyo ebimi, otrouve ojuge yango ndeni? Eza différent to oyo eza cartonné to oyo ebimi bien par rapport à bagénérique mosusu? En tout cas, nga nazwi ntango oyoka yango nyonso te, mais nga na jugeaka eloko na jour moko te, omona? Ndako jamais batonga yango na 3 jours, omona? Nga na jugeaka eloko, napesa yango mwa temps nde na ye osala sikoyo analyse na soit eza bien, soit eza mabe, soit esimbi, soit esimbi te. Eya makambo mosusu eye boye esimbi te, mais suka yango eye kosimba, ocomprendre? Makambo mosusu mpe esimbi boye. Ya nde omonaka ke papa chéri alobaka ke nga nalingaka mingi œuvre, ocomprendre? Terme ya pole oyo tomona combien de nzembo ebimi oyi papa chéri abimisaka album te abi, mais lelo Bye Bye Julie, okomprendre na nzembo nini? Ba 48 heures, ba Germando. Eza baepoka kala, kaka tozoloba na kilelo. Mais na kilelo ebetaka bo na kilelo nde bayoka yango te. Mais pas ndenge ezalaka na kala te. Na kilelo bayoka yango te. Na kilelo bayoka yango non, ancien succès na vie na musique eyaka te. Lelo Rochero bayokaka ye lelo indépendant wana, nga nono tobotami te, mais lelo ebetaka mpe nzembo eleki yango eza te, comprendre? C'est ça, musique ya nde kaka ye faut œuvre mingimingi. Kobeta usage unique te, mpo baartiste ebele bango mobeta usage unique. Bamusicien ebele bango mobeta usage unique. Na ndeni? Musique ya usage unique, musique ezaki œuvre. Musique esala 6 mois esili succès. Une année esili succès. Musique faut œuvre, comprendre? Voilà. Lelo ta toyokaka oyoki nalembi na motema, babengaka mbanda ndenge osanti ke na bana lelo, comprendre? Azala aza obligé mpo ayemba yango. C'est ça. Voilà, parce que Kadogo na bana lelo baza obligé mpo bayemba yango. Mais différence nini retrouver entre générique ya Fally na générique ya Fabregas? Mpo ya Fabregas eye na vitesse oyo ekamwisi bato nyonso, n'est-ce pas? Ça 5 heures du temps ekomi deya ba 7000 eke ba 7 ya ba 700 000 et quelque. Te, selon nga musique eza nini te, comprendre? Po so toyebi musique ya banini, musique eza YouTube, comprendre? Musique no mpe bato bakota yango bavie ebele, ebeti bamillion, mais bato mpe bayebi nango oyemba yango te. Mais lelo so te chéri nanga koma mbeya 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 mbeya, abeta combien de villes mm. So pas même na 26 vies mais partout bayebi yango. Ocomprendre? En tout cas. Eh, mbeya mbeya wana. Ocomprendre? Lelo tomoni bayorobo swag lifre ndenge asali nini na Serge Beno. Ocomprendre? Ana combien de millions de vues? Petit na biso boye, bebe nco, bebe nco, bebe nco. Ocomprendre? Ana succès. Donc omoni ke eya lokola papa azowelela mwasi na mwana. Ocomprendre? Mwana fo totala yango te. Misiki ya fo koyemba, kobina, banini. Fally ntango asalaka succès, bavues ezalaka te. Nde nini lelo bokokota na monde ya vie? Non, eza na vitesse moko te, eya nango eloko te. Nga mpe nasala yango, ocomprendre? Nga mpe nakozwa pub na nga na booster, na booster na ngai YouTube esaleli nga. Fally mpo babooste na ye na fabrique. Wana yo moto olobi yango. Nga naoloba selon nga, naa na kati okota na profondeur wana te. Pourquoi? Omoni yaye na lobeli yo, nga mpe nakobooste na nga omopa baboostaka ti okosomba na yo mpe nakosomba na nga mpe bavues, omobwani. Donc eloko tolingi tolobaka ke totika koliesa miziki. Linga miziki eliesa o. Eya na baartiste ebele na Congo bango koliesa miziki. Oh, banani wana? Ebele. Robino Mundibu. Nayebi te, conscience ya moko naotoloba no likambo na avant boye. Ngabi bakosaka mokili, mais conscience bakosaka yango te, omobwani. Soki otangelanga artiste nini nzembo na epata, peut-être lelo nde makambo koya ke monde entier, ke princesse, omobwani, ya Angleterre asenga mpenza bi te bana wana balongwa, je crois Paris to Belgique, baya ti baya opesa bango trophée mpo babinaka nzembo wana bibi. Olobake na minute oyo na visibilité ya nzembo wana esala ese na YouTube ezalaka na combien de vues? Ti lelo na combien de vues? Mais bibi wana, musique moko te na minute oyo ke succès esala o musique moko te esali succès oleka yango, omopwana. Omoni œuvre ya lokola babaka mwinda, babombaka mwinda na sa mesa te, ekoéclaire kaka, omba oyeba kaka. Ya lokola bibi Samari nasala ane kaka yango atiki na ye kaka, mais tellement ezalaki eloko ya bien na mpe na ndenge systématique ya mythologie grecque elobi Apocalypse bela le sénateur eye kobima. Eya lokola babwaka base, bwaka base ebetamaka partout na monde ya tout jeune d'Afrique, eli dans ma tête banini. Yo lingo olobaka ebwaka base wana eya na combien de vues? Abeta million te, mais etalamaka na partout, na toute l'état, na communauté nyonso, comprendre? Donc elingi olakisaki totika na biso kotrompe bato, totika koliesa miziki, comprendre? Miziki lingi eliesa yo mpo eza cope na yo, comprendre? Voilà, Patrick Adogo, Patrick Adogo, na yo moko mpe ndenge ovandaka wana, soki otali Fally na Ferre, nani omonaka asalaka fierté na biso bacongolais libanda mboka? Bango nyonso baa bastar na biso, baasa fierté ya musique congolais, même na batout jeune d'Afrique. Po nini bino bokendaka Fally, Ferre? Po nini bokendaka JB? Fally alekaka Ferre po Fally azalaka bacontrat makasi. Wana selo yo. Selo nga eza ke eya lokola équipe nationale ya handball to équipe nationale ya basket to na équipe nationale ya foot. Donc bango tuso babimi, balati drapeau ya mboka, baosala fierté ekolo, baosala honneur ya mboka, c'est ça. Nga na te wana na ndoba oyo aleki, oyo aleki, mpo lelo nayo toyebisa o bibi, comprendre? Nako euti oyebisa obwaka bassin, nauti oyebisa olifwe ndenge yo robo, comprendre? Donc mpo omonake musique na biso, mpo na nga eza plaisir. Musique na biso ezo évolue, musique na biso ezozonga na esika nango, na esika bagrand Kallé batikaka yango, comprendre? C'est ça, tozongelaki leadership ya musique na biso, comprendre? Nga na wana te mpo naloba oyo aleki, oyo aleki. Moto alekaka motu na vie ya te, moto aleka bato tu ya grand. Nalobi moto alekaka bato tu na vie eza grand prêtre Nzambe. Eya na makambo mosusu oyo memi Fally le mosusu asala yango te, bato mosusu mpe basala. Le mosusu oyo ye asala, bato mosusu mpe basala yango te. Donc mpo na biso, comprendre, bato oyo totalaka bango, ndeti ngai nabetaka maboko ya bien. Comprendre? Donc ntango bango to baosala eloko oyo eobakisa un plus mpona ya culture ya biso ya Congo, mpo na ngai bravo, c'est ça. Voilà, Patrick Dogo, koyoka Fally na direct na ye, atangi nkombo ya Koffi Olomide bien. Nalandi yango te, nalandi yango, nazwaki ntango olanda yango te po olingi okendanga na bapolémique. Soki olandaki yango. Alobi yo oza moto ya JB, alobi abengi JB baJB. Non. Yo oza mwana ya JB, toloba. Na ye moko oyebi pourquoi alobi, atangi oyo akotanga mpe akoloba. Ngai nalandi na ngango te, ngai nasalaka débat na makambo oyo nayebi te, oyo naomaîtrise yango te. Comprendre? Nalingaka kosala débat na makambo oyo to korépondre na makambo oyo ngai naomaîtrise yango. Donc oyo naomaîtrise yango te, nalingaka mingimingi kolandela makambo wana te. Comprendre? Nalandaki yango te, ezalaki en direct lemso ngai na moment na nandosala makambo mosusu, c'est ça. Voilà, merci beaucoup Patrick Adiogo, vous comprendre. Dorcas Boloko azala tellement songi songi, nalingaka ki songi songi makasi na Mais bino na moment oyo il faut bolanda bobeta ba masolo kwa ba brigade. Ah oui, d'abord félicitations à la brigade. Je crois que tu rediffusé image wana lelo kaka bando bomona brigade lelo ekamusi bato etoza étonné komona brigade Nazar ye moko ndaki osenga featuring. Oyo toyebi ke Oh, lelo yebi ke nga na kamwa. Lelo musique ya lelo, omoni génération ya musique oyo eya pasi, fo ebanda okenda na baniveau moko boye, omopane eya pasi mpo babeta ba 10 ans de carrière plein tantatantata. Pourquoi kingai oyo? Eleki. Eleki trop. En tout cas. Lelo boolobela bawol nyonso oyo ezosalama, oyo esalama déjà, omopane lelo bacalve bafeaturing, papa oyo made abetaka featuring na bapapa chéri kala, baworld, omopane bai gilet eza world ya musique world, omopane omona babiloko wana. Donc tosala na biso lelo Alistar na ane wana. Lelo omoni cameraman na biso alala te, ezonga nango kaka makambo ezonga, omopane omoni oyo akala kaka yango wana ezongaka, omopane yaye toyebi tobosana mingimingi kala te esika towuta, omopane. En tout cas, merci beaucoup Patrick Kadogo. Tokomi na biso koshite kozwa yo esalaka tellement mpe parce que olobaka trop de vérité, bato bacomprendre, bayeba mpo lelo musique eza etambola na bavie entre te bozoyembela biso mpe makambo malonga te, babétise na babétise, bétise na bétise. Donc musique na badanse ezoki korespondre te, moya kotala yango na miso ya bana eza te. En tout cas, bamusicien ya biso mpe kote wana bobongisa. Nayebi te so nalobi mabe, Patrick Kadogo. Fondima lokwa barebo bagaz gaz fabulous bao mpe ba baartiste baoya te, nani aya kotika nani ye tolobi ka ngai na kopesaka bamusicien congolais mpona tomona yango teke, ocomprendre? Davido na Wizkid bawelela makambo ya bavie. Yo domona Davido aposta 1 million de vues to Davido babetaka ba 50 millions de vues, ba 20 millions de vues mpe na tantata na minute ya kotanga. Yo domona mikolo moko ke Davido aleki aolobela par exemple bavie, ocomprendre? Bango baoluka la, ocomprendre? Ateka eloko na ye teka. Bango baluka la, atie eloko na atie wana, soki ezwi bavie ebe l'arne ezokota likonda yango nde bamusicien congolais totika koliesa miziki, linga miziki eliesa yo, ocomprendre? Ya lokola nga nde nasala basoirée boye, naomoliesa soirée, ok, faut soirée nde eliesanga. Ekomi boye, boîte mobimba ye, nazwi babouteille masanga tu na kabi ofele wana, naoliesa soirée, ocomprendre? Donc c'est ça. Voilà. Merci beaucoup Patrick Kadogo. Tokomi na biso na suka. D'abord moi opesa programme à peu près chez eza te parce que toza na confinement. Te, programme wana eya makambo eya na bato nango, nga naza Ozalaka mpe na papa chéri ti lelo oyebanaka te. Parole te, na travaille na BCBG te, nga naza pire petit. Ah, ya papa chéri. Ah, okay. Donc naleki na ye, petit na ye, naza conseiller privé. Makambo wana toza na bagrand frère na biso Mosaka, Roger Ngandu, bavie na biso oto baza, bango nde baa bakonzi charge makambo wana. Bango nde lobi nango so babi bokadogo, tomoni yo boye, yo totie yo place boye to boye. Mais pour le nga, pour le moment, on comprendre, na statut ya BCBG nga naza te, on comprendre? Faut to clair, naza te, mais naza petit. Mpo bato mpe yango mpe bacomprenaka te Kadogo yango azalaka nani. Bapetit to ya Fatshi basala na gouvernement te. Nga na na bapetit ya chef de l'État, bapetit ya Fatshi aza eloko te na gouvernement sa, mais aza petit ya mokonzi. Donc nga naza petit ya mokonzi, petit ya mokonzi ya Afrique, pas po jiba mondial, comprendre? Eza kaka te ke petit mwa mokonzi moko te fabriqué. Voilà, merci. Nga na petit mokonzi fabriqué te. Merci beaucoup Patrick Adogo, tokomi na suka message na yo na bandeko balandi yo et puis opesi directement mbote na yo. Message na nalobaka ke totika kolesa musique. Merci. Po lelo tosali ba analyse ya musique. Ndenge musique na biso ezotambola. Pour le moment musique na biso ezotambola bien. Félicitations na ba oyo oyo bazosala ya bien bazosepelisa bato. Ocomprendre? Totika nde tose distraire omoi na Congo toa na distraction. Mboka ezokende mais biso toyaka na badistraction. Ocomprendre? Totika distraction ya bavie o vie o vie o vie. Ocomprendre? Wana masolo ya bana cabine. Ocomprendre? Tobeta miziki, bosala lar na miziki, lobi bosala makambo ya minene nde baninga na bino misusu basala. Ocomprendre? Lelo ocomprendre, botombola baleki na bino baa na se. Ocomprendre? Totika na batan oyo ke motema mabe mpo lelo bavie oui eya bien. Mais lobi nango soki ekomi makambo ya cotisation wana ya mabe. Mabe makasi. Mama Olive Sunganga, mama Denise Nyanke, opération cotisation. Wana oke na banado. On comprend? Lelo fo musique tobeta musique ya bien quoi. Napesi mbote na nga na bato tu balinga ngai ya mabe na kaka motu. Okenoka na plus 243 81 067 68 39. Plus 243 81 067 68 39. Okomeli nga so mwa reproche eza remarque eza toza bato. Erreur eyaka mpona motu tout. Voilà. On comprend? Ah, c'est ça. Mais il y a importé ça qu'il y a bien payé. Eyaka bien mais mingi mingi to s'abonner na chaîne. Merci beaucoup. Comprendre? Ouais. Donc kasi yeyo. Mwana batasala musane bien. Donc to s'abonner na chaîne on apprécie ba maître Tete Kabwa Kabwe Mbote. Vieux na nga ya kati ba biso baza 20. Sénateur Guy Luando hein. Ah, Widal. Widal. Ya yango yo. Le cerveau non. Na bosani pété donc Eric Fouri ya Sanda Zoba. Vieux na biso ya calme ya pire vieux donc. Batutu ba salam. Voilà, merci beaucoup Patrick Adogo. Et ça, message est très important dans la Gauloise, dans la Gauloise, tout. Il y a Ferre Gola. En tout cas, bon s'abonner massivement na chaîne ya Ferre Gola officielle. Ba Gauloise, bozo mona ba Wario nde bazo sala. Ba Wario nde bazo consommer eloko na bango. Pourquoi pas bino pe ba Gaulois na ba Gauloise. Botombola Ferre Gola, boza fanatique ya Ferre Gola mais bozo luka ko Mais Ferre déjà tombama ba tombole nde. Te ba par rapport à ba parce que musique mikolo to ba YouTube. Ozo mona toke na YouTube, ba s'abonner. Pourquoi yane nga na longola papa chéri. Hein. Hein? Ogoya yelo abi esa pe. Papa chéri mukolo abimisa za besoin ba bien 1 million. So ba beti ta koloba. Eh biso tozala besoin ke ateka. Opo ba vite. Vie ya koteka te mutu muso akotala me mbongo ekoti te yo na monde ya YouTube. Opo là pe koti nango te kotala ti suka. Boso na taille na ngaka eloko na komna na CP na ngana ngo te na teka 10 secondes. Est-ce wana ya mbongo ekoti? Ekoti. Là ekoti te donc ça sert à rien. Opo to luka nde musique na biso ke ba congolais loba ba congolais. Ba congolais to soutenir musique congolais to somba ba nzembo na ba iTunes na ba lelo balobela so ba iTunes te balobela ba ekomi kaka YouTube vie vie o comprendre lelo ba congolais ba fanatique ya faire chair de poule bo consommer bosomba ba nzembo na internet mbongo $1 wana ekota pona artiste na bino tozala lokola ba nigérien. On comprend? Soki ateki 100 000 exemplaires, ana $100 000. On comprend? Ekoti pona artiste et osala bien pona ko aider. Totika makambo, bo s'abonner, bo s'abonner ezoboma musique. Ba à tous les Gauloises na ba Gaulois na lingaka bino tellement mingi boyebi ba warrior pe na ba na biso ba wera so na JB, ba ba monument, ba ba icône musique congolais. Baza YouTube mutu ba lobela ba ba s'abonner te. Voilà, merci beaucoup Patrick Adogo. Merci ba Gauloises na ba Gaulois, ba warrior bino tout. Donc bolinga ba musiciens na bino o bolinga ka. Continuer bolinga musicien parce que polémique ya makasi surtout par rapport à ba voice wana ya Demer, Demer ma chérie en tout cas. Luka ota kimi na ba voice no wana o ebimi wana. Demer nene. Ma fille moko ya internet kaka. Ah non non. Nayebi na ngai. Merci beaucoup. Beaucoup. Merci à Batutu, Maman Rosette La Fleur d'Amour. Merci à Champion Wadol. Merci à Maman Charlie Kunga depuis Paris. Et pourquoi pas à Yanni Dembo. Merci à Batutu. Au Bazala qui bongo branché hein, en direct de Congo Température. Tokuta Ninga Bino. À la prochaine. Bye. Monatie, botalelanga. Congo Température ya Maman Rosette La Fleur. Na dambu.